makambu ya prothèse bakatanga makolo nyonso mibale pendant la guerre de 6 jours na âge ya 8 ans ti lelo basalelaka nga eloko moko te donc nakufi na nga ka pamba nakufi na nga pamba innocente naza kosouffrir ti lelo mutu moko asistaka ngai te. Mama ozali na association ya bavictime association wana sikoyo bato yo basalaki biso guerre bazali ba Ugandais l'état congolais fundaki Uganda bakataki mbongo mutu ya ebele plus de 10 milliards de dollars 12 milliards sikoyo kuna bakati suki kaka ekiti mbongo ekiti 300 quelques millions 325 millions merci mais sikoyo topesaka mikanda te topesaka te bilembo yo bavictime bandako bato bakufa banani na association boza na liste ya bato nyonso wana boza na makambo nyonso wana toza na liste parce que association na biso eza ya lelo te association na biso ebanda depuis 2005 ti lelo association eza koexiste toza na liste ya document nyonso eza complet d'ailleurs président na biso aza na Kinshasa mpona réclamation kaka ya bamakambo ya indemnisation nini mais eloko moko ezosalema te toyebi te biso tokufeli nini et puis bandima te balobaki basalaki eloko awa te biso oyo ngai nakata na makolo nyonso mibale naza double ampité nalati baprothèse bongo sikoyo l'état oyo ya biso asala eloko ata moko te bamisu bayaki awa bapromettre ngai bakosomelaka prothèse ya pamba ti lelo eloko moko te bazosala eloko moko te basista ngai te famille na nga babundaka nde basombelaka nga appareil oyo nazolata moins ya 5 000 $ gouvernement esalelanga eloko moko te na kombo ya nzambe bayoki yo okozwa na kotikela bino nimero yo na kozape nimero ya bino tosolola totala makambo wana ezali mbela ezali liloba oyo opesi bana ya Kongo baza koyoka yo mais na bavictime mosusu bazali ebele normalement bavictime wana l'état azwa bino na charge oyo baza na makambo ya prothèse oyo baza na makambo miso ebeba oyo baza na makambo bakotambola malamu te baza kosala malamu te moyen mpe bango sikoyo basala mosala ezali te parce que mboka ezalaki na etumba mboka ezalaki na etumba bandeko kuna ya mboka mosusu baye awa batie biso na etumba wana oyo biso toyebi tina te yo eyebaki tina nango te oyo batikali ezali chance yango wana na ye awa mpona koloba na bino bandeko ya wati bango bana ukumbusho bandeko ya ukumbusho bazali awa Kilima coordonnateur na bandeko mosusu ya mwasi nani Aline natikali na Kisasa mais naza na bango basololaka na bango nalingaki na ye awa mbulu elekaki kuna bainvitaki ngai nayaki te mbulu oyo bainvite ngai mpe lisusu nalobaki na bango lokola makambo na bino ebanaka le 5 juin nga mpe nazokoya mpona congres ya parti na Kisangani tokosolola bongo tokotala bambulu ekoya parce que tokoki kobosana bino te Congo tokobosana bino te parce que kambo bomozwi bomatisi bozwi kilo ya Congo tokanisa yango wana bandeko ya ukumbusho napesi bango longonia balobi comment dire ukumbusho elingi koloba kobosana te faut kokanisa makambo elekaki kotala baninga oyo baza na pasi lelo oyo bakende batika famille bapapa bamama bato ya kokamba famille bakende batika famille na baorphelin faut totala likambo wana mais kotala kaka boye te biso na kati ya okomi bango mosika makambo ya ba 325 millions de dollars on ne peut pas accepter ça on doit continuer yango na ye mpona kokanisa wana déposer germe de fleurs naloba tosambela
tosambela omboka lelo bato wana batiki te baza kokontinue soki okende oyo na Ituri okende na Nord Kivu na Sud Kivu mais ezala ti kaka wana otwele na Tanganyika baza koboma bandeko na biso bakongolais bamosusu oyo na guerre à l'est non il n'y a pas de guerre à l'est c'est la guerre au Congo nga na ye awa nazali awa sikoyo ndenge nazali awa awa toza na kombi na makiso toza na makiso naza mwana ya makiso sikoyo ndenge nazali awa parce naza congolais eza mabele na ngai eza mabele ya bakoko na ngai nauti toza na Kisangani toza na Choko Kisangani eza na Congo ye mpona koloba ke Congo na bolingo ya biso Merci, Président. Dali, secrétaire de l'association des victimes de guerre. Et bien, il y a un combo son de solidarité des victimes de guerre de province orientale. Et si vous avez dit que vous avez la vérité, vous avez site moko, donc nostalgique. Donc, tout ce qui a koya, il faut aller Kanawa, Amon a visité Ango, Bamoussou Bayoka, mais Bamona Ango. Dengue Zalia, Wakoki, les Kiwana, ils ont une fausse commune. Pour Bakundi, Batomoussou, Balomi, 4 espace ici, Bakomi, Oba, 80. Ah, Ndongo Monia. Bakunda Miawa, il y a 3 sortes de guerre. La première guerre, il y a 3 jours. Et Bandaki, le 14 et puis le 17. Le mois d'août 1999. Deuxième guerre, il y a Moukoloma Okaka. Il y a le 1er mai. C'est ça dit qu'il y a Moukoloma ici. Troisième guerre, il y a le 5 juin, puis le 10 juin. Il y a une guerre de 6 jours. 2000. Nde omoni esika oyo bandeko na biso baleki na biso ba mama na biso bakunda miawa batombe oyo ozomona wana ezali ba fausse commune 3 4 10 20 40 neti oyo ezali awa eza famille utudi eza pembeni wana bakundi bango famille utudi to banda ko déposer wana mais abantu bango ko dernièrement alors association oyo eza association oyo eyebani ndenge tozali awa depuis ndenge tozali kozwa kayeloko moko te à part na 2020 vous avez une enveloppe moko ba pesa kibiso awa nde ekomela kibiso awa nito mekaki ata kosunga manango ya tamwa muke mais à part ça les gens de pesa kibiso enveloppe wana yaki awa tumekati kosunga manango ba muke depuis wana nanu esalemaki. Alors ceux qui vous appellent la place à Boyo, ils ont construit la Boyo, comme les Kapokanisa, Nakambo, ceux qui vous ont dit lobby, Nakambo et Bonga, et qui ont dit Bosso, il faut construire la place. Ils ont cité Moko, il fallait qu'on entretenir Yango, qu'on tient à mausolée, qu'on plaquait Yango. Tout d'abord, quand on a dit qu'on a un commission Moko, gouvernement, ils allaient à Bissoa, Badara, qu'on s'est dit Bosso, il a Bisso Moko. Bisso Moko, c'est la salle aux Omona. Lundi, on a lobby, on a Bangonio sur tout. L'association est constituée à peu près 6600 personnes. C'est l'association na Congo où ils ont mené le collègue où ils ont été. Vraiment, les gens qui ont été présents, ils ont dit chance, les gens qui ont commis au monde, au vivre en Goyo, on a mis sur la place. Oui, Kilima. Merci beaucoup, Président Martin. Dengue au Sali Ville à Kisangani. Au Sali Ville à Kisangani, honneur pour lancer congrès. Il y a parti nayo décidé à Wanamboka la biso. Oizali ville martyr. Kisangani banda ko saigner les lotés. Mboka Oyo depuis les années 60 Ozali n'a plus de 60 ans. Il y a souffrance. Et Bandaki, dans l'année 61, après mort à partir de Méril Lumumba, notre héros national, Lumumba Koufi, complot qui monté entre communauté internationale, dans le gouvernement à Tangouana à Kinshasa, complot contre Lumumba, contre Stanleyville à l'époque. Vous constatez qu'après mort à Lumumba, il y avait massacre. Il y a dans la province orientale, particulièrement Benango Bitumba, Simba Moulele, il y avait plus de 10 000 morts. Les cas qui attaquent guerre à 6 jours. Parce que Bakoufaki et l'histoire Rwanda, ils allaient sans trace. On a souhaité pour les cas la place des martyrs, c'est ma poste. Pour ça, ils allaient un lieu sacré et historique pour le cannabis. Indépendance à Congo et Bandaki Wana. Mais les lots, ils allaient abandonner, Baïbi Kisangani pouvoir.
baki kotonga mausolée à Lumumba na Kinshasa, alors que Lumumba c'est ici, c'est l'enfant que Kisangani a fabriqué. Dès que Kisangani a porté très haut, en 2018, il a pu porter Lumumba. Tant que comme ère à victoire, il y a un honneur, il y a un Kinshasa, il y a une activité à façade à Kisangani. Et biso tout ça là qui a camilé tali combat base touristique à Lumumba les ebele na komimona la kisayo place avandaki ndako azala na mangombo okendo komona président événement on a 61 les kaboye mutelelo lobelaka yango te baboma élite ya province orientale ezali complot baboma ki bango nyonso ba gouverneur Jean-Phina Papa Betty Masikino azalaki vice président ya ANC donc koma lisusu ba événement ko koma Kisangani efuli nani président Laurent Désiré Kabila ye on a rébellion na ye Kisangani bazusu ba tombolier mais après suite nango koma ba guerre à 6 jours président Martin zali milelo bana Kisangani pe wana ezalaki lisusu ndenge ndeko oti kolimbola awa et guerre à 6 jours biso to vivre yango tant que lobaka yango lisusu zali pesaka biso milelo tolelaki awa le 5 juin 2022 ezalaki milelo po tokanisaki oeleka yango combat na biso ezali lelo place o tozali etikala éternellement ndenge bato bakende kosala ba pèlerinage na bamboka misusu na Israël totonga yango comme grand site touristique eza obe moko na Congo po ezali ko symboliser komonelo ba pays voisins bamonela biso Rwanda na Uganda pe na communauté internationale totonga yango comme site touristique ba victime oyo o biso to ko renforcer combat na bango bazala rétablir na ba droit na bango batongela bango bandako parce que belé ba perda ba bien ba perda ba ndeko na bango pe ville à Kisangani ezokaki ville ozalaki ville 3e ville du pays qui est représentée sur 3e ville du pays président Martin ya banzi ozali kulutu ozalaka koya awa dans les années 70 80 zalaki Kisangani bouma singa mombe place bato bazali koya kosala ba weekend mais lelo ezali susu bongo te mboka na biso Kisangani ndenge oyambami awa oza adopté comme mwana ya Kisangani mwana province orientale to banto sengi na président Martin osunga biso po combat oyo tozo ba moyen pona ko réaliser ba rêve na biso to tonga mémorial o to kokoma ba kombo ya ba victime moko bo ba kufaki après 50 ans histoire ekolingwa bano ba koyasi na ba kukuta nini na remercier ba victime pona maintenance ya lié oyo parce que ezali kaka bango nde ba maintenant parce ba autorité ya province ba bosana na bango ba kipakate na combat auto sangai na bango na yo elongo en tout cas mingongo na biso koma musika pona ko reconstruire les devoirs de mémoire congolais parce que o ezali ko ba lelo soki ba sanctionnaka bato bakangaka bakagame tango wana na 2000 mbelelo nyonso ezali komona na soute ba yesus na M23 baza koya Uganda za koya na CNC na yango o tuzaki na ngoya ko ba yango wana en tout cas bon séjour à Kisangani ici c'est chez vous donc luka peto mema wana c'est tout ezali symbole ya mabele oyo o mabele o Stanley mbala liboso o bato ba histoire ya Congo malamu mpenza te Stanley tango azoya na akauti Lualaba baza obenga ngo likolo kuna fleuve Lualaba mai oyo azakoya bato so azokendo pisina Kisangani nda tuni awa naza ba bisi awa ezali Congo batuni aluba basaki na balu ikuti ya Congo donc bato mboka oyo bayebaka que mayo ezali mai Congo ezali mboka Kisangani c'est pour la première fois bando ko mona histoire c'est le centre spirituel même histoire ya Congo o soto tomboli yango et puis Congo ko za délivrer lelo ba politicien na Kinshasa soki bazali ko récupérer ba pouvoir ya Kisangani ezali lokola malédiction mama oyo abokoli bana ebele ba Lumumba bosani ezali ko lakela mama be suka tozaki na ngoya koloba yango wana merci beaucoup. yango oyo toyeya etumbu ozobundana bandeko na baninga eza lokola etumbu oyo docteur Mukwege azali kobunda mpe lokola mpona makambo oyo ezali rapport mapingi yango wana bomoni ke le 2 août chaque 2 août toza commémorer génocide génocide wana. Le génocide congolais. Nous devons commémorer ça.
sikoyo ndenge bo établir le 5 juin mpona kotala makambo ya Kisangani tokotala basite wana nalobaki ntango nasadresaki na peuple congolais le 30 juin histoire ya Congo fo eteyama na baetelo nyonso ya Congo bana mikolo basi mibali biso nyonso fotoyeba histoire ya Congo na moke olobi awa opesi ndambo ya histoire wana bano bazokende na kelasi lelo bayebi yango meme bamikolo misusu bazali awa bayebi yango mingi mpe komama na buku totangaka mingi te eza mabe yango wana il faut na kelasi nyonso l'histoire du Congo de l'origine jusqu'aujourd'hui nous devons apprendre otikolo balikambo ya Stanley otikolo balikambo ya Kombo ya Congo confronter yango na bahistorien na banini bakomi yango ekomi kotangema tozali na posa eloko wana po moto po azala moto fo ayeba liboso culture na ye ayeba pase na ye ayeba pa ya wuti towuti wapi epuis nsima totala epai tozokende me mpona kokende tokobongisa yango ndenge nini par rapport epai towuti mboka lokumu mboka monene tozalaki na bampira tozalaki na baroyaume toza na histoire ya hospitalité ya koyeba baninga bandeko bapaya baye tovandi tosangani awa Kisangani omoni elembo poki lobi nayoki lokumu ya Congo tolobi ke toloba na mwa swahili moke lokola tozali balobaka swahili abi te mpona bomoko ya ekolo boloba lingala parce que soki bolingi koloba swahili ezali lokola bolingi bo écarté biso boko toloba swahili kuna na Kisasa epai mosusu nabeti maboko na bandeko na bi ekolo moko yango wana bokontinue oyebi baninga basolo bako mboka ebebi mpona nini oyebi bapesi réponse bata mitema mabe balingi batonisa mabenga na bongo bato oyo bazali awa mbongo ya leta me yo moto oyo nzambe asali oza na makanisi oza na bandeko congolais ndenge yo onoyiba bamillion 57 millions oyibi yango kei bokoti makala lobi obimi me 57 millions soki bazokita 2 millions batiawo ekosa mosala te yo moto balabi projet 660 millions projet ya 100 jours bayibi monsieur Nanga a vu 1 milliard près d'1 milliard de dollars ya mbongo ya Congo ayibi basalaki soki combien la moitié ekei est-ce que bato bazali na bolingo ya bato yango wana message oyo tokopesa toya wa tobanda koya tokotia yango na calendrier toyokani mama kolela te nzambe oyo akeli biso ye moko ayebi te ok tokozwa tokokende tokosala kotala makambo ndenge tokosala po tokende liboso merci mingi. Ça, c'est la guerre des 6 jours, c'est ça. Puisque aucune personne de la province orientale, même le gouvernorat, même la mairie, nous soutient ici pour entretenir ici. C'est à notre propre grâce, notre volonté de venir ici chaque jour, chaque lundi avec des mamans, des vierges papas pour entretenir ici. Précipitamment comme ça, je vous donne l'honneur, je me limite là. Merci papa. Osalaki programme topali ke toza koya awa na Kisangani.
Attention, s'il vous plaît, monsieur. Mais c'est ça quoi? Oh, vraiment les sous-sous, tu as beau. Là, vraiment les gens brillent ma caméra, les gens brillent ma caméra. Yaminaï. C'est quand les sous-sous, les gens brillent ma caméra. Ah. Yamina ya kosala. On va voir caméra, mais les gens numéro. Aïe la cimetière à 6 jours, on a fait 2000 ans. Mate pa yulu, mwana ya mboka. Bokondi ya solo solo. Yawana mate pa yulu. Awa ya ni pembele na mate pa yulu mati na bokondi ya solo. Mate pa bokondi ya solo. Yawa ya mwana ya mboka. Ok, merci papa. Tolingani makasi kwa bolingi. Kanda. Merci papa. Kanda elipo na utabo na babula. Bongo papa. Biso na biso maluba ya bolingo. Ya semu. Ok, mimia. Ok, on peut ça kimia na mboka. Tout azali kobundana mbunduna. Lelo tozali na soda na biso ya mpiko. Eza kolia malamu te. Bapesa bango baanda malamu te. Baza kobunda. Ok, mpona ekolo. Bauma akufi mpona ekolo. Boza mabe akufi mpona ekolo. Ok, bamabunda bakufi mpona ekolo. Biso mpe tobunda. Bomumba akufaki mpona ekolo. Ok, moto nyonso oyo nzambe akeli suka na ye lobi mpe kosala lokumu ya mboka bonga wana